Actualité ezoleka entre Sila, Dinana na Xil Peshanga. Yo nde moto oyaki na actualité yango. Qu'est-ce qui se passe entre le 3 et puis yo découvrir actualité yango ndenge nini? Moto epeli déjà entre Sila na Dinana. Na bango mibale mutu aza mabe c'est Dinana. Parce que nalandeli Dinana depuis Sinark. Fille de problème. Xil akufeli kaka mbeka kozwa Dinana azwi ya atie na film na ye. Yango moni siko bato bakomi kofinga Xil. Ok ba Dinana faut bayeba ke lelo ti lelo bakokokana na basila te. Eloko faut batia yango na mitu na bango. Dinana doit changer. Eza bien te. Na milieu omoni oyo tovandi na bato tolingaka te ke tolingaka kosala makambo yo nde bamonaka yo yo nde ni parce que Dinana alingaka ko se faire voir. Bamona ye ke ye naza danger, ye nakendaka poto ya serveur na mituka, aza boye aza boye. Or que na vie ezalaka bongo te. Mami bravo, décision oyo po ozwi ekende bongo. Plus jamais ami na niveau ya théâtre. Dinana ayebi que Sila na Xil balobanaka te. Siko pourquoi ya babebani na Sila ye directement ke luka Xil? Ayebi ke mutu aza mutu mabe. Na Snar kuna babebana na ba Belinda. Ya boye Belinda jouer na SB. Sila mutu alamusi Dinana solo bato bayebi Sila, bayebi Dinana c'est grâce à Sila. Il fallait bomona Dinana façon azotala Gabriel. Otala ye mécontentement nyonso. Donc aza d'accord te namoni Gabriel. Otala Gabriel lokola Gabriel eloko moko ya salité. Ba Jorvi babimi kala mingi tina ba Vinya comme si Jorvi mwasi na ye mobali na ye. Yango nde tolinga te. Tosoki omoni epoque na yo déjà esila kolinga oyebebisa vie ya bana bato mike te. Rossy TV. Kuna tokomona ba théâtre, ba émission, ba eluku. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rossy News TV. Abonnement basabonaka kaka osabone oke na notification kuna nde esika makambo elali e bebe Rossy News TV nde makambo. Otiaka lunette na Rossy News TV mpona kosabone. Bonjour, bonsoir les internautes. Ezo dépendre na RSK News Bozolanda Eden Ngali en direct ya Rossy News Télévision. Aujourd'hui, nous allons recevoir Dorcas Bolokoko. Elle est là parmi les défenseuses. Il y a YouTube, car nde boyebi masolango ezalaka tobeta mwa actualité concernant Dinana Sila pe Xil Peshanga. Là, je salue Madame la patrona. Je te salue depuis États-Unis d'Amérique. Et sans oublier à Monsieur le DG que je salue à passant. Je salue Madame Francine Bukumba Ngeleka. Je te salue là où tu es. Je salue l'empereur José Carlito depuis Lausanne. Depuis Lausanne, je te salue. Allez, Mira, fongola biso plateau, toi yamba invité na biso ya mokola lelo. Bonjour Dorcas. Bonjour Eden, bonjour na babonné tout ya Rosia. Ah, Rossy News Télévision, en tout cas, bonjour na bango, bonjour pe na ba fanatique nanga. Beba linga bolokoko, je vous aime aussi tellement. Donc bino boye bikarati. Ba question yo donc biyano yanga. Voilà Dorcas quand to ba ba question za ya biso ba chroniqueuse, ba biyano za ya bino ba invité. Lelo toye poto décortiquer actualité concernant Sila, Dinana pe Xil Peshanga. Avant to kota na ba détail, to opesa moi présentation mukie ba pe ba découvrir na Rossy News Télévision, ba abonné ba bio vraiment. Dorcas Bolokoko chroniqueuse à YouTube, moi na suka papa Hervé et na sala musala yo simbi micro donc mingi mingi bato ba yebinga ba bele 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 mais non senga na ba gaulois na ba gauloise tout ba liker parce que ba oyo ba yebi kenga na vraiment vrai gauloise yo sangana te donc bo liker ebele bo tia ba like parce que oyo bino aza malgré tout que tozolo bele plus plus ba comédien lelo mais je suis là pour vous boyebi que tozara wana pour nous informer bino donc yango eza Dorcas Bolokoko. Merci, voilà, merci Dorcas Bolokoko et abonnez-vous massivement sur Rossy News Télévision, vous ne serez pas déçus s'il y a de vraies actualités. Tobandi masolo na biso Dorcas Bolokoko. Actualité ezoleka entre Sila, Dinana na Xil Peshanga. Yo nde moto oyaki na actualité yango. Qu'est-ce qui se passe entre le 3 et puis yo découvrir actualité yango ndenge nini? Voilà, nga nazalaka moi trop na ba comédien mais bato bayebaka te. Donc nga vivre vie nanga discrètement nalinga te mutu ayeba ke Dorcas avandaka peut-être na Eden, Dorcas azalaka peut-être na mutu boye. En tout cas nalinga te mais nazalaka vraiment nga mingi ba mingi ezalaka ba comédien na ba comédienne. Et nayaki ko découvrir vérité wana ke babebanaki nalingaki nayeba mpenza pourquoi babebanaki. Et natikaki noni mais nayaki noni ko informer bato ke moto epeli déjà entre Sila na Dinana. Et après naye kolanda sikoyo nayeba vrai vexo pourquoi babebani. Naye kotala na vexo na vrai vexo na pourquoi babebani, naye ko comprendre que na bango mibale mutu aza mabe c'est Dinana. Parce que nalandeli Dinana depuis Sinark. Fille de problème. Babi depuis Sinarka Matadi. Excusez na simba na point wana mutu aza mabe eza Dinana. Pourquoi kaka Dinana tandis que bazwa trois personnes? C'est que yo pe ozalaka na mwa likambo kota. Omoni neti côté ya Xil Peshanga nga nazolinga bato batia trop Xil te. Parce que Xil n'a rien à voir na dossier ya Dinana na Sila. Xil akufeli kaka mbeka kozwa Dinana azwi ya atie na film na ye. Yango omoni siko bato bakomi kofinga Xil mais entre temps que Xil n'a rien à voir. Yango omoni nazo condamner Dinana parce que Dinana c'est une fille problématique aza wana mpona donc kocombattre baninga ye ti ayepa Caleb wana nayebaka te soki projet na ye mpo nayebi nanga mpe me na koloba nde te. Oloba te po ani faut loba pe bato ba découvrir pe face à Dinana. Nayebi na ngai face à Dinana aza mutu mabe, fille de problème partout aleka kobanda Sinark ya Matadi ti na Sinark ya Kin aza mutu oyo aza problématique na baninga nde bazalaka wana alingaka toujours ye. Ngai nayebaka to soki mutuka mutu esalaka ye to peut-être ndenge avoyageur akendaka poto yango mwa mimona aza danger. Ok, badinana fo bayebake lelo ti lelo bakokokana na basila te. Eloko afu batia yango na mitu na bango. Sikoyo différence nini ekozala entre ekosalaka bakokana te na Sila? Bakokana te parce que Sila bandi théâtre liboso ya Dinana, Sila bandi succès liboso ya Dinana, Dinana tala Sila na télévision pe Sila pesa ye goût. Tala ngali mona musalo to salo ngali na bandi tala wata héritier na télévision mais un moment na vanda na héritier to meli pe to seki mais na tala wata na télévision. Parce qu'on a pas une occasion de vendre un héritier au second héritier. Ndenge mona ba Dinana wana. Dinana atalaka Sila na télévision a banda ko envier Sila. Et puis era ye musala ngo c'est que Caleb baza muta bandi théâtre kala. Abi non na benga ba Sila ba nani. Ndeye era ko mona Sila trop na kati ya snack. E ko sala ki amitié na Sila. OK Sila muta luka ki na ki amitié parce que Sila era kabwani na exil alobaki a rozali sous camarade na niveau ya télévision. Siko Sila bakabwana exil elo ni esaki que bakabwana parce que bazalaki le meilleur ami biso toyeba. Te mwana eza to le bango te eza nga nga na lingi to ya trop makambo wana te parce que moni na minute au conflit la muki suma kasi entre Sila na exil peshanga à cause ya Dinana. Yango mona ngai le roi nazo soutenir Sila na lingi trop kolobela exil parce que je ne suis pas contre exil peshanga. Exil a embrassé eloko eza ya yete. Bon. Et ça, c'est que la fanatique, il y a si la nime, c'est de. Non, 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 fanatique, tu n'as pas comprendre la vérité. Quand on compte la chaîne, on a beaucoup officiel, au moins, on a qu'à défendre Dinana. Mais on a comprendre la vérité que Dinana a problématique, fille des problèmes. Oui, que Dinana, elle a une SB officielle et pas si les bisalou. Bateau, il y a sur la tente, il y a si les bien ça va monter. Oui. Bateau, il y a sur la tente, il y a si les bien ça va monter. Ce qui sifa quoi, abanda ko tourner pas pas Sila, c'est parce que si fana Sila bazali ki na relation na bango ya bien. Mais Dinana n'a jamais voulu que si Sifa a retourné na SB. Kasi monaki que comme il y a une bonne relation na X na Sila. Soka moni ici là ki na ba ki na coin ya bato ba yoka na mutema mabe yango tozo loba eza ki mutema mabe. Dinana doit changer. Eza bien te. Na milieu momoni to vandi na bato to linga te ke to linga ko sala makambo ke yo nde ba monaka yo yo nde ni parce que Dinana alinga ko se faire voir. Ba mona ye ke ye na va danger ye na kendaka poto ya serveur la mituka azabo azabo. Or que na vie ezalaka bongo te. Tout ça eza Dinana ne muta créer des ordres oyo. Dinana parvenu même ko benga Omari. Omari ka moko oya ya. Bongo. Po esa Omari ke kutu ne bavanda na Sila, Sila tonga Omari, Omar azabo. Mais yo ndeni, jeune fille ndeni. Non, peut-être wana ko za la base montée Dinana. EBST, EBST, bongo. Et puis nga na sepeli na mami na biso ba Bakouk nyonso en tout cas mami bravo décision opposée kende bongo. Plus jamais ami na niveau ya théâtre mami bato ba mi na ye baza bato niveau théâtre des preuves ni fila nda kotambola na ya na na ni komona na le anda suka parce que ami ya fila na le anda suka suka ba bebana e ko zo x suka suka ba bebani ye wana akomaki peut-être se confier ki mukie na Dinana ye wana basani ni ba bebani yango tolobi mami biso baba pour to telemi tolobi tolingi lisusu te ozwa camarade na niveau ya théâtre connaissance oui d'accord toza d'accord pour nango ozomona toza vraiment d'accord pour nango amami azoni ba connaissance na ye bonjour aza bien abali apesi invitation oya asali boye yango tolingi soki sila yango akotikala ye moko accepte. Ok Dorcas bon to kotala boye Dinana ayebi que Sila na Xil baloba na raté. Siko pourquoi ya babebani na Sila ye directement ke luka Xil? Parce que alingi ce quoi créer. Alingi acréer eloko mosusu, ebotama mosusu entre Ursule na Sila. Parce que Ursule mpe na ndenge mayele na ye, azovanda nde na ndenge moko babaka ko lokolo moko na kati, lokolo moko libanda. Ayebi ke motu aza motu mabe na snar kuna, babebana na babelinda ya boye. Belinda joue na SB. FB yango ezalaka ya ye. SB eza esila bisalo. Aboya Belinda, oh non, Belinda te, aboyaka Belinda na SB. C'est que esila bisawa apesaka ye mwa opportunité moko ya Mais oui, par opportunité likolo kuti, c'est trop dit par rapport à ndenge ke baza bato babandaki SB na Sila banda na première film, hein? Baza bato babandaki SB na Sila, bandimaki, excusez, koya koparticiper na banzonzingi ya Sila. Ozomona, parce que oyo Sila asalaki ezalaki lokola banzonzi, bango bandimaki. Mais ere amoni ke Sila na casting, soki casting ya Sila atie nani, kombo ye nani, atie Belinda, ye fakata Belinda ali o te, Belinda te. Omoni kutu mikolo baotourne trop na snark, moye nini eza te, ye azofina monina po ye atournaka kaka. Pardon, soki kotala boye, Dina naza rancune partout mpo Belinda ata azotourne na Sinark, epekisa ndeni ke C'est sa façon partout. Tu t'imagines que Dina na pe kozwa mbongo kopesa na bachroniqueuse mpo bafinga Asila? Est ce que ngai navandi nafingi Sila? Est ce que okoki kotangela biso bachroniqueur oyo? Ngai nakofula bakombo bato te. Bango mo bachroniqueuse na bazoloba, bakoma ofinga Sila. Mais yo mpe, en tant que oza parti ya Sila, okodéfendre mpe si odéfendre Sila, faut obimisa bango bayeba. Naza na temps wana te. Naza na te. Bango bacontinue ka kofinga Sila, Sila korépondre bango te. Et puis ngai nasepeli na mami komeka ata kosala émission moko te, tokende nango bongo comme ça. Ye Dinana lokwa, parce que atalamaka te, azoluka actualité partir ya Sila. Sila moto alamusi Dinana. Solo bato bayebi Sila, bayebi Dinana, c'est grâce à Sila, parce que Dina Sila apesi ye barole oyo ebandaki. Ozomona kopese vraiment mingi na kati ya SB officiel par rapport à ya nani kuna ya snark ya Caleb. Ozomona ake kolukaka Ursule mpo alamusa conflit oyo ezalaki entre Ursule mpe Shanga na Sila Bisalu. Mais sikoyo Sila aza na temps na ye te. Ursule azovanda nde lokolo moko na kati, toko moko libanda. Batourne film esili, ayeke ezo video, akendaki na ndako ya Ursule, bavandi balie, eza te. Ursule azoba te, oh. Bon, Dorcas Bolokoko, kotala mpe boye, Dinana mpe aida mpe Sila na kolesa baartiste. Eloko aninga na oboya yango, aida ye te. Okoboya yango nde? Te, aida ye te. Aida ye te na nde? Asali eloko nanga eza konga, asali mouvement na ngai. Yo ye obinanga non, baartiste nyonso ozobengisa ngai na kobanda koliesa bango. Yo ye olobi yo moko entre teke yo mpo ozalaki na chaîne na yo, ocomprendre? Ezalaki lokwa alingi alinga eza alinga soutenir. Sila, Sila asengaki soutien na ye te. Est ce que Sila, tala. Ye mpe soutenir, kosoutenir moto balobela yango. Omoni Sila ndenge aza wana, chaque pièce ya théâtre ya Sila, bato ya poto basalelaka Sila bakoli ya grave ya bilamba. Sila aza na bafanatique moko nayebi te, namona nanu te comédienne moko to comédien moko boye aza na bafanatique lokwa ya Sila. Peut-être eza jalousie te moto esala. Jalousie te, bacomprendre ke Sila na minute oyo ye nde Sila banda succès lelo te, banda kala. Soki Elombe Sukari oyo aza papa ya basila, ye moko azorespecte succès ya Sila, akombe plus fort. Yo Dina, faut respecter succès ya Sila. Sila bandi théâtre liboso ya Sila. Lelo soki koleka oyo, parce que Dina na amoi monaki aza na mbongo, ye asalaki mpo a se faire voir que ye aza na mbongo. Ye tutu oyebi na opesa bino image na botia yango, arrivé ya Gabriel na SB eza na chaîne ya SB officiel. Il fallait bomona Dina na façon azotala Gabriel. Otala ye na mécontentement nyonso. Donc aza d'accord te. Namoni Gabriel, aota Gabriel lokwa Gabriel eloko moko asali te. Et puis nasepelaki na ye Gabi, Gabi abeta ye kara lokwa moto ayebi ye te. Carré Gabi abetaki ye ya Gabi. Naolobaka likambo na tous les missions. Soki oza mpenza oza consciente ya na nga te, yo olobaka vérité, yaka olobaka biso likambo bato bayebi yango. Dina na otela ya Gabi lokwa ya Gabi lo mwa asali te. Abandi ya Gabi banda na porte, atali ya Gabi likolo. Biso ko bato otala te, tala bato bacommentaire: "Ah, Dina na pourquoi otala ya Gabi boye?" Na bacommentaire. Bon, peut-être amoni ke baza na niveau na ye te. Gabriel azalaki na niveau na ye te. Niveau nini? Gabriel abanda succès liboso ya Dinana. Oyo Gabriel ase Dina nano asali te succès nini ya motuka mosigne un partout. So olingo osigne yango, okoma mpe kaka na mbongo. Soki mpe Gabriel andimi aza oyo aza lelo, eya peut-être mpo boye mpe kosigne baimparte mosusu ozolanda. Donc niveau Gabriel asala théâtre, Gabriel atourna tous les rôles. Otie ya Tiel azali, otie ya nini, tous les rôles otie ya azali. Mais Dina na akoka te. Dina na d'abord aza motu azanga baexpression. Tala ye moko na pièce na ye oyo autotourne, aza capable ya apesa bato baexpression faciale ya moto apasi, parce que asali eza ya souffrance, mais aza incapable ya kolakisa bato ke nga mona aza na souffrance, nalela ta. Je sali ma petite sœur Flogite. Fatouma ayi donc auti classe alembi tellement ya trop, napesi ye bambote na ebele. Yo moko soki otala niveau, donc Dinana aza incapable ya tala soki na rôle wana abengaki Exil, mais façon Exil ajoue le rôle, roi film wana eza ya Exil. Donc Exil azolela na pasi na motema, azwi na leki ne Sara, bazanga baexpression bango mibale. Kasi et puis ngai na koconseille Sara, yaya, soki na vie na yo bongo nde okobanda kotambola, soki yano abebisi awa, yo olandi ye na nsima, okoregretter vie. Regretter sufi ndeni? Akoregretter. Ngali kozala leki na yo, c'est pas dire que soki obebai na moto, nga mpe nabebai na ye likono te. Te, ngali vie toyebi lobi te. Moto aoyede te, mosusu na vie ezala grande sœur na yo te, ezala te mosusu noko na yo te, papa na yo te, eza te mosusu motu moko ya balabala. Vie eza bongo. C'est pas dire que soki Sila abebani na na Dinana, yo Sara okoma kofingaka Sila na Instagram na yo, olobaka na Sila makambo ebele boye na Instagram na yo. Bon, c'est que petite sœur nazalaki intoxiquée par grande sœur na eseka alobele bamama. Eh, mais eza bien te. Soki eza bongo mpe grande sœur aosa aleki, bazoboma carrière aleki bana yango, baolinga bino. Tala bacomédien na bacomédienne, conseil ngo na kopesa bino: bosanganaka na bino te, parce que bolingani te, bana bolingo te ata mokie te. Baza na so bavandi na oyo batongi oyo, oyo akebe batongi oyo, vomie bazalaka na bango ensemble te, basala séparation. Bokutani na feti, bonjour, bonsoir, boseki, bobini, esili. Meilleur ami na kati azalaka te, parce que boza na bolingo te, bokobomana, bokobomana, bozorisquer bomibomana bino na bino. Eza bien te. Boye boye bolingo moni biso bato totalaka bino, totrouvaka bino bien nde totrouvaka bino ya TV, ok, boza bato mabe. Bon, Dorcas Bolokoko, sikoyo na makambo nyonso eleki, ndenge nkomba Exil Pesha ebimi na kati sikoyo, Exil etant que ayoki nkombo na ye, mo nini oyo to message nini alansaki epa Dinana to pa? Aza message olancer te. Exil ya mayele. Alobi mpe lo. Yo moni ko ata Sila SB alobi, Sila pas garder silence na ye, ba mayele aloba nini na yo, oloba nini? Tala, moni so ovandi na micro, c'est justifié bo ekitisi yo, parce que po ekitisa bango te, bagarde silence na bango. Donc bango nyonso. Ayebi ke bétise ya Dinana akotaka yango te. Kozala mpe na Dinana, Xil kozala na Dinana, Xil akomi meilleur ami ya Dinana, mpo Xil bato bayebebaka Xil mpe Xil mpe azalaka na comportement peshanga, aa na comportement ya osakana te. Nayebi so vérité, bato bayebeba Xil te. Xil so bosekiso to osekiso te, et puis badina balobaka mpe ke Xil azalaka orgueil. Badinana, faut bacomprendre que aza star, c'est tout à fait normal, aza star. Yo mpe kokóma na niveau na bango, okóma noka loboye mapeka likolo. Aza star. Nga kutu kuna azalaka kula olendo mwa moke. Sikoyo, ah, combien de personnes babenga mokolo na bino otourne nanga te? Combien de personnes yo a ndeko na ngai? Eh, combien de personnes na bino otourne na nga na nanga libre, moto akangi na bino otourne te? Nazaki star na nga te, mpo naza mpe star we. Sikoyo Xil aza star, akolingaka te ke amikitisa to asalela bato nini oyo akozwa na facilité. Non, aza star, azose respecte na ngambu na ye. Oyo ngai na koloba kaka na plus plus na Dinana, Dinana, il faut soigner comportement na ye. Toza mpe contre yo te, je suis là, naza mpe aya te pour t'inciter to mpona koloba no mabe, non. Toza juste tozoboya comportement na yo na milieu ya théâtre. Tozala comportement na baobomo avant okufa, otiki mokili. Kasi Bolokoko, bolimbisi mwa moke, nazwa maloba. Bolandelaki mpe na Sinac, botali bose renseigner mpe mpona comportement? Atiaka baninga mal à l'aise. Il paraît que mwasi te. Nde nini? Na suki wana atiaka baninga mal à l'aise. Donc mwasi Caleb. Nayebi mambo atinga babika, atiaka baninga mal à l'aise. Et puis nga na kama atiaka baninga mal à l'aise. Arespecte Sila. Sila asala succès liboso na ye. Dina natala Sila na télévision. Kozala kozala camarade, toyebaka mpe ke oyo aza mokolo, oyo aza yaya. Ozomona, toyebaka bongo ye teke. Soki toya bacamarade, okomi okomisi mokolo leki no oasi na respect envers ye te, yango wana eza bien te. Faut toyeba eloko wana. Donc Dina na kotelemaka te finga Sila, mpo bakokani te na makambo tu. Sila leki te. Par exemple, bato mosusu babulaka Dina nde akenda poto, aleki Sila. Sila bango tuni babotami bango nyonso baa na poto. Sila ye moko akenda poto, bazongisa ye na famille na age ya bomwana. Te, bazongisa ye parce que ye papa bango te vike azalaki mwa suka, papa ne azalaki na besoin na ye, ane azongisaki ye na minute. Sila avanda esika Dina avandaka, Sila d'abord aleki Sila avanda na ville kota ina. Mpe Sila avandaka. Donc Sila na Ursule na na plutôt na Dinana bakokani te. Sila aza mwana bonne vie abotami na mbongo akoli na mbongo. Parce que Dinana aza yango te. Dinana aza mwana obotami na Matadi na vie moko ya nayebi te bolimbisa nga ba ndeko na fingi te mais ye moko amiyebi na vie abotami na yango. Donc akoki koyela biso na television to nga asekaka na so mutu aza avantage. Soki oyebi Dina soki ayina Gabriel puis aza po Gabriel alobaki na emission alobi eh, na ba comedien nyonso aomona comedien oyo aleki Miracle Fatou na mbongo te nde pesa nyonga vi tala moto asala ba direct aosilakisa ba dollar zwa 1000 dollars oselanga boye oh mama est-ce que moto a besoin 10 000 dollars na yo ba l'orgueil na mbongo ti ba na basila ba na mbongo sila ana mbongo peshanga pe ana mbongo ya sakana te mais mpo ani basala yango te mpo ani basala yango te kaka ye faut toyebaka babilo tosala. Dinana, tu dois changer. On t'aime beaucoup, mais il faut changer. Oyo kosala Weekend de Star, noliesaka bastars te. Yo mo taka bato tournage ni ya théâtre, basisa abenga baservice traiteur elambi mama mbongo wana baorphelin baa nango besoin. Ye mpe aza na groupe na ye. Asa oui, non, asala mpe chaîne na ye. Eloko ce que je comprends, Dinana alingaka se comparer na Sila kota batrophée. R Sila azwi 8 trophée nde epesa Dinana vertige entre teke yebi teke Dinana aza moto abanda, Sila aza moto abanda théâtre liboso ya Dinana. Dinana kozwa trophée wana en tant que qui? Dinana aza star ya YouTube. Eloko ya faut bato bayeba bo excuse nga, Dinana aza star ya YouTube, mais Dinana aza star ya Kinshasa te, ya télévision te, parce que aire bathéâtre esala succès na télévision na biso ya Kini awa, basila na baixile nde bastar. Tolongola bango, tozwi babobo, bapiero, bagesho, baza bastar ya télévision na biso ya Congo awa oyo toyebaka bango. Mais badinana baza bastar ya YouTube. YouTube nde moto esali ke bazala reconnu, YouTube nde moto esali ke bayebana lelo. Mpe te mosu biso bachroniqueur badina bandenge mona biso te. Ndeti nga so otinga elongi na nga na poto, tout le monde me connaît, bato bayebi nga. Mais soki nango na Kinya so nango tamona nzela te, mosu omona bato batalaka trop YouTube nde babaka Dorka. Neti moko mosu nayeba nakota place place mo efenda sumba kisi namela fia na mona hey, Dorcas Bolokoko notutoluka sikoyo. Do alandaka YouTube, auti kotala ngai. Mais soki badina toza biso to badina toza ndenge moko, toza bastar ya YouTube. YouTube nde esali biso, efaçonne biso, epesi biso bavaleur tout ya vie, eza YouTube. Non ke télévision ndenge esala basila boyeboyeboyeboye te. Dinana eza YouTube, donc ase maîtrise na kistar ne ya YouTube. Toza contre ye te. Akomosamaka modo neyebi te, ase faire voir. 8 mars ye wana abimisi mbongo na Marguerite, ainvite bato, balambi, balie. Donc yo mpenza olandelaka baactualité? Nalandelaka tous les stars, star tout eya mosala na nga. Avant naye koloba eloko moko na télévision, il faut nalanda, il faut nayebake motu asalaki bakendaki boye. On appelle enquête. Aza mabe nde naza na kokotelaka Sila te, nakoloba fb oza mabe, changer mpe comportement na yo. Beaucoup de gens baofinga Sila orgueilleuse, bazotraite ndenge ndenge. Sila aza star, soki aza orgueilleuse eza yango normal. Mabe mpe te, nga moni yako kitoko neki orgueil na ye e namoni nanga yango bien, namoni mabe te. Ok, voilà, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de notre émission. Ya lelo, tozalaki na Dorcas Bolokoko. Un mot gentil, moi conseil moke po na Dinana, pe conseil moke koto ya Sila, pe Exil Peshanga po tokabwana. Te, Exil bolongo na makambo oyo, Exil n'a rien à voir na dossier oyo. Bato bakotisa Exil na dossier oyo te. C'est une femme qui se respecte, aza poli, arespectaka mpe bato tellement ke mpe azorespecte biso bachroniqueur to bachroniqueuse ya internet. Il faut mpe torespecte, tolongola Exil na makambo oyo. Conseil na opesa na mami, mami kozwa su camarade te. En tout cas mami na biso, biso babakuki toboyi mami na camarade. Tolingi mpe mutu aapproche mami te. Soki oyo osali film epa mami, nsima nzela kende. Toboyi na biso mutu aapprochele biso mami na biso, tolingi te. En tout cas wana mpenza tolingi te. Nga so boyinanga mpona Sila, yina no nga Sila aliesanga te, alatisaka nga te. Mais ere moto aosala mabe, faut toloba vérité. Oui, il faut toloba vérité. Donc eya bongo même ma epa Dinana. Dinana eloko eza ebome, il faut changer kaka juste comportement, façon ya kovivre na ye na baninga. Mais ça part so tolongoli, c'est une bonne femme, aza bien. Ozomona ye achanger juste comportement. Aza mama ya bana, aboti déjà, abokola bana na ye bien. Bathéâtre eza makambo ebele. Théâtre oyo yo ozomona osala bolamu, bato baoyino na bolamu na yo, ozoyeba te, sans le savoir. Omona osala eloko moko abime, bato baoyebi soki eloko wana eza bien te, ti babwakeli mbaso poli lokolo likolo ya bolamu oyo ozosala. Donc oyo ngai koloba na bango yango wana, bayeba. Banani oyo bazali biso toza mpe na besoin ba polémique na bango na télévision te. Toza na besoin mpe ya boyokani. Boyokani yango ezalaka bonjour, oza bien. Ah moi peut-être nobala eh, malgré tout ba comédien balingi kobala te, balingi kaka kindumba, kotekaka nzoto na kolingana. Oui, yango eza ba comédien na biso. La plupart ya ba comédien na biso, quelque soit mibali to basi, balingi kobala te. Kala ezalaka omona bazolinga basi ya poto. Lelo comme ba comédien ou ba comédienne balingi su basi ya poto te, mibali ya poto te, bakomi kolingana ne bango na bango, basala basasa basenji. Ozomona moto okoya un tel, babimaka na moto un tel, baza âge moko te. Ozomona mama moko théâtre, asala théâtre kala kala mpenza, asala théâtre bajorvi oyo babimi kala mingi ntina bavini, akomisi jorvi mwasi na ye, mobali na ye. Yango nde toolinga te. To soki omoni époque na yo déjà esila, kolinga oyo obebisa vie ya bana bato mike te. Yango oyo tolingi te. Conseil na opesa bango kaka yango wana. Mais en tout cas, mbote na bato tu balandi nga: Emmanuel Kapita, Claude Lukweba Kwenu, champion Adol 1 million de fois, moto abandaka mpe asukisaka. Nalingi bato nyonso mingi bosabone awa na Rosi News Télévision. Boya ebele, babacook nabengi bino, ba nani, bagaulois, bagladiator, nabengi bino, boya vraiment. Mingi mingi faut esango basoutenir nga. Ah, basoutenir Ngali, Eden Ngali, son numéro est là. Et bobenga ye, bocommenter, bosoutenir mpenza plus plus Eden Ngali, et ça tellement bien. Eh. Te, yo oyembaka nzembo kuna, nayebi yo. Te, na bagaulois. Te, wana okosa. Gaulois, bagauloise bayebani. Omoni babisi, tovandi boye, grand gauloise ya makila. Donc nga nde na papa Herve atuwanga tonga mabe. Donc soki oyebi papa Herve, soki oye na 12 heures juste mpona papa Herve, 12 heures 1 minute, nga nayeli yo. Donc, Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. On est avec Bongo Dorcas Boloko de décortiquer l'actualité concernant si la XLP Dinana. Bolandi ba propos na ye, bolandi ba conseiller plus à conseiller ma fingindete. Pour a tolinga polémique te. A toloba kaka vérité. Donc rien que la vérité. Là, je salue monsieur le DG, je salue Madame la patronne et sans oublier Madame Francine Bukumba Ngeleka. Je vous salue depuis États-Unis d'Amérique. Émission de les bon kitoko wapi. Bomoni vrai gaulois à décortiquer actualité. Bon, continuez toujours à s'abonner massivement et gratuitement sur notre chaîne YouTube Ronsi News Télévision. Là, vous ne serez pas vraiment déçus. Je vous aime beaucoup. Derrière la caméra, c'était Mira, que j'appelle souvent mon caméraman le plus expérimenté. Ngai bio tokuta mikolo ezali koya soki Nzambe alingi. Mais nayebi que Nzambe akolinga kaka. Bye.